Bon, bandeko ya bolingo. Lelo awa na TV ya mateya na kopesa bino kobe lisapo moko ya kitoko. Lisapo ya lelo na TV mateya ya lelo ezali bongo. Ezalaki mokolo moko na kati ya esobe zamba. Maman Ngolofuta na maman Nkosi bazalaki ba kamarade. Bongo ndenge bazalaki baninga ye maman Ngolofuta alingaki asala mobembo. Na mobembo wana esengelaki atika bana na ye epai ya moninga na ye maman Nkosi. Nde aye kokende na ndako ya maman Nkosi asengi lisalisi. Maman Nkosi alabi moninga likambo te komona mpasi te. Bana na yo na kosalisa bango mpo baza lokola bana na ngai. Bongo ye mama Ngolofuta azalaki na bana 14. Aye komema bana wana aye kotika na ndako ya mama Nkosi. Ntango atiki bana ye asembi nzela akei mobembo. Na mobembo wana bandeko na ngai akendeki nzoke nde ezalaki mobembo ezongeli na ye kopesa mama. Na mokolo na mokolo mama Nkosi abandeki kolia bana. Mama Ngolofuta abandeli kolia bana mokolo tongo etana ali mwana moko te na mokolo sambo ali bana sambo semaine moko ali pe bana seti bana sambo tango ye mama Ngolofuta azongi na mobembo na esengo akomi ye mama Nkosi akosi ye alobi te mama kokota na ndako te zala na libulwa na libusu na banda kotangelao bana moko moko mpongo tanga bakomonaki ndenge na bokoli bana na yo ala yabikambo te ozali mama mobote abandi kotangaka mwana moko te atengi bana mbala mibale bapesi lokola bana zomi na mine. Awa na sepeli alobi atuka za mama bokoli bolamu tala mpe mwa kado na memelo yango naza kozonga so mobembo mbala mibale nde asalaki bozoba makasi aye kozonga mobembo mbala mibale na mobembo wala kene mbala mibale ye mama Nkosi na mobali na ye papa Nkosi bale lisusu bana oyo batikalaki bana sambo baleli basilisi bana na kolia bandeko ya bolingo. Ezali mawa mingi mpona mama Ngolofuta ezongazongaki ye lisusu ntango akomi akota na ndako boye amona kaka pe mikuwa na mikuwa bana misusu basilaki kokufa. Mama Nkosi na papa Nkosi baleli bana basi bongo bandeko na ngai na lisapo oyo na lisapo oyo eni kolobe ete bino bato bokolanda yango bozwa mwa konsei na lisapo oyo mpo omoni ezali na biloko mosusu na mokili oyo ntango mosusu moto oyo okokanisa akosalisa ye nde ye moto akosala ye mabe ndenge to osili koyoka lisapo na nga oyo ya mama Nkosi na mama Ngolofuta. Suka yango mama Ngolofuta atikali maboko pamba sambana kaka na mawa pote akonfiaki nkoyi ye aliaka nyama. Mama Nkosi aye kotikela lisusu nyama na ndako eyei kolobe ete apesaki bilei ya kolia kozanga koyo. Bongo bandeko na ngai eyei koloba te na lisapo oyo kopesa chance na yo te epai ya noki po akoboma yo makoli ya kolia salama yeli.
sala ya ikenge. Kombo na ngai, mokonzi ya mboka bantu tabasisa. Soki moto olingi, o benga ngai, o sola na ngai, telefone na ngai, yango ezali awa. Et puis telefone na ngai ezali boye. 0, 0, 5, 5, 3, 2, 4, 2, 4, 3, 4, 3. Ce qu'on peut dire quand c'est un balamo pour le journal. Téléphone n'est pas mon souci, ça y est. 0, 0, 5, 5, 1, 1, 9, 5, 3, 7, 3, 1, 0, 7. Mon sous-sous, père et sous-sous, les alibouilles. 0, 0, 5, 5, 1, 1, 3, 2, 7, 1, 9, 6, 0, 2. Le téléphone n'a pas eu, il y a un. Et puis, ils allaient payer à moi, dans ma commande à moi, ce qui est pour lui, pour j'appelle, et même n'a pas eu, ils allaient payer à moi, de Tosoloudi Nayo. Bon, semaine où il y a, la copie de la Bino, il s'appelle Moussoso, il y a Kitoko, Bino Bato, Okolanda, il s'appelle Oyo, O, Bonali, il s'appelle Oyo, Bouzouanambo, Matéa. C'est la massacre belé, la copie sa Bino. Tu as la malamo, Afrique, c'est un bon canaliso. Tu bois à côté, tu l'inga, tu sors à ma casse, pour tout ça, il s'en a bien la biso. Pour Nzambé, à PC Afrique, Massou, il passe mon kiné bandaki, il bandaki en Afrique. Il y a un gomino bandé pour l'angaï, il y a un salon à l'angaï, il y a une entreprise l'angaï, une société l'angaï, un salaka, la art, la présentation Kabilamba. Saka va défiler à mode, na pesa kamaku, na kambe bele miziki, bambunda mboke tokaka, na mboko krizi, na sekite. Na yango, na semeno yoko ya, na kupesa vino lususu, masako mususu, ya kitoko, botika la malamu, usala kia mbote, uyanga, lava. Ciao.